Oh. Yo kosala ngo lokola ya kokana moto. Mi-temps, même ata na match oyo eza na 90 minutes, mi-temps ezalaka. Nga nzoto esi ekoli, babuzoba wana ya ntango nyonso wana. Me nga naozela yo kuna, yo sikoyo ovanda osala nini yango awa? Beni tatalaka mpe aza moto sambra, hein? Eloko nini yango ezalaka na mi-temps te? Eza biloko mpe ya ntango moke. Yo soki ekomi kowumela, okomi koboma eloko yango te. Eloko ya malonga mpa tosali ata yo moko vraiment papa. Eh? Depuis okotaki wana, eloko mwa malonga tosali te. Okandaka yango to nini? Ozo yango na esprit ya ye yule, zwa ye, boma ye, ozo yango bongo mpona. Oh, eh, yule nini yango oza mobali na ngai? Hein? Faut na se sentir à l'aise, faut na se sentir que non, na mobali na ngai. Eh, na libala makambo eza ebele. Benita, okangami na po moko po ya nini? Oh. Oh, eza ngwende to nini? Ata ngwende yango ya bokonzi bawelaka yango ndenge wana te. Ah, yo donc libala oyo ntele eza na eloko mosusu te. Eh? Mais nga na comprendre yo te. Naza elenge ntango obala yango omona bien ke naza elenge. Nabalaki na ngai na nzoto. Te, nani ya mungando? Tika biloko wana. Eza ba bière brune na yo ozomela. Sikoyo natika nini ata yo moko? Natika nini? Nga na besoin na yo. Nga na besoin mobali na ngai. Natika nini? Kangama na point mosusu. Kangama ata na point mosusu ya kosukola bilamba. Oh! Est-ce que yango nde nga nayele libala? Nga nayeki libala mpo nanika bilamba? Eh? Epa biso na ndo nika bilamba na yo te? Tala age na ngai. Oya kosala ba mouvement plus que boye. Biloko ebendaka ba AVC yango. Nga nazobatela bomoi na ngai. Tala, naloba su mingi te. Omoni nga nazokota na chambre. Napesi yo une minute. Naozelo na kati. Soko ye te. Mama, mwasi ya kobala batalaka na bizaleli, ata akotakata, ata akongenga lokola mioko, ata akoloba lokola mon père, mobali ya kopesa motema. Nzotologo moko boye, nzotologo moko boye. Maui! Mobali.